des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses. Baeb Sakinga, secrétaire général, Kokende na Sete, soit avion Kende na Bandounouville. Nga Natali na réfléchi na lobby boye. Batoyo, baza différente, na ba famille moussousou, baza laka, mikolonyon sobanyon kolakabana, soki bayo kike, bande komoussousou a famille, bazali koya. Bake ko sokola bango balati bango bilamba bavandi si bango place a propre po baye bake bana wana bavivaka na condition normale nana lobi oui na yoki bino mais soki na ken avion ndenge nini na koyeba situation oyo bande konanga ya Bandounouville baza ko connaître et pas na bango tango bayaka Kinshasa na lobi ke non ngai na makambo oyo. Il faut na kende kaka na se na mutuka. Bisika nyoso na leki. Bandundu oyo. Videpese viva. Viva. Videpese viva. Viva. Zela oyo ya munga tatina Bandundu vile. Boka nisateke mbongo ya nzela oyo ebimate. Mbongo ya nzela oyo ebimana yango. Kaka bana ya Bandounouville ne balia mbongo ya nzela oyo. Et puis, il ne peut se vivre. Il ne peut se vivre. Ce qui est bizarre, c'est quoi? Na lobi botika makelele na yebi sabino makamu. Ce qui est révoltant na makamunyo se zalinini. So ki botali malam. Na ba régime nyonso eleki na mboka na biso. Banda Maréchal Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila, Félix Tshisekedi, lelo tozana pouvoir oyo ya Fatshi Béton. Mais soki botali zinga zinga ya bakonzi nyonso oyo ba tamusi mboka oyo. Bana Bandundu bazalaka toujours na dernier carré ya pouvoir. Basala kana pouvoir wana nini. Awa toza koloba boye. Nyonso wana ifo bofongola miso. Na kanisi après départ na ngai. Ndenge na lobaki yango na Ijofa pe na Bulungu. Est-ce que vous trouvez ça normal? Mbongo ya mboka eza kobima pona bana ya mboka. Mabe nini bana ya Bandundu basala
pour nous garder dans la condition à pas si boye. Yo lobi, yo lobi, il ne peut se vivre. Yo lobi, pour nous nini boyambi mouluba wana. Mouluba aza la voix de 100 voix, aza kofongola bana mboka bandu numisuke. Mbongo na bino pour nous bon sansela et diman. Mais baiba yango, kaka na bande konabiso, o yamboka o. Teokani. L'IDP se vive. Voilà nana malam. Bomoni Mikolo Oyo. Bomoni Mikolo Oyo. IGF Azako Landabami Binyonso. Naboyi, Nazako Ef Sabino Boye. Ngai Nazako Ef Sabino Boye. Lobi lobi. Soki bakangi batubalie mbongo pona konyoko la bino. Na lingi koyokate. Oh non. Nous les ressortissants de, nous les ressortissants de, et l'autre on a des akobomamboka, tokani. Makam Oyo ezaneti, papa a tiki mbongo ya biloko ya koli anandaku. Mama zimbongo wana, ake osomba bijou ya zoto na ye. Est-ce que e profite na bana nyonso andaku? Yo bat peti mbongo ya nzela, mbongo ebimi. Yo zimbongo wana, oke otonganda kuna yo na Kinshasa, otiki peple ya bandundu na pasi. Esko sali malamu? Soki bakangi yo, babandiko landela yo, olobino, oyo eza politika reglement de compte. Yangona za kotuna bino, ngayi na moni pasi nyoso. Na lobi, na tamboli, plus de 13 heures de route. Et puis, moutou kabami tuko toye nango, puisque zaba mitou ka oya makasi, oyo ede biso tokoma. Soke zala kaba kimbambala, mbele toza nanu nanzela. Nde yango na zako tu na binoboye. Lobi soki batye maboko, batoyo bazan konyoko la bino. Toko mwona na television teke o. Deke mwona maboko o. Ngai naye kofinga mutu awa te. Ngai naye boye pona to compatir na bino na pasi nyonso bino bozana yango. Ngai naza mokonzi. Ezalaki mbongo ya kwa freta avion ezanga kite. Me nalobaki boye. Namona makambo oyo. Baseme kinanga bandundu baza ko vivre na mboka oyo. Na lobi boye. Na tambola ki. Na mona ki na ijofa. Tango na zako hebi sabino ke. Bino moko nde boza la bazi ya makamunyoso apasi. Puisque bako benga de ou trois person. Ba yebi siye ke. Kende ko sa le mission. Finga. Kabuya wana. Aye kokosa. Na ye kokosa eloko moko te. Vous pensez que depuis que ce pays existe, mon tigala kobimate, pourquoi bon sansela oy? Bon, batwo bas balien mbongo wana. Naza kotuna bino. Na lobi bo kende kwa atake bangote. Justice et ça la nini. Place na bango prison makale. Bino mokoza la sima mokonza mboka pona boye ba vérité. Ya makamunyoso ya paswe eza kokome la bino. Et là, il y a mi balé. Voyez bien que na Congo na biso province ya Grand Bandundu. Ceux qui tozana ba intellectuel ebele, ba intellectuel bazala kakaka, ba utaka mingi na Grand Bandundu. Okoki kokota na famille te sans o trouver cadre universitaire mi balé mi sas. Et ça ko perdire na Grand Bandundu. Banzela ezate. Makamunyo soa pasi ezana Grand Bandundu. Nde yango na lobaki boy. Ngai na koya na avion te. Na kokende kaka na nzela. Ti na mona makamunyo soa pasi. Toyokani. Nana za na tiri ya ba responsable politique oyo. Po akende bino nyonso. So ki bomoni mutwaye au. Ata lobike na zampangi. Tuna yeke oyaki na nzela nini. Toyokani.
soki ayem sibino ke nauti boya na avion bo penga na ye bo seke zolo kote uti yokani soki ba kunyon so baza koya au baza koya na nzela mutuka zoto eza koyoka pasi ndenge biso nyonso toyokaki tokozala na susi elongo mpo na kobongisela bino nzela eza boyete eza boyete bino soki nalobi te ke bokende kokanga aéroport non naza kotinda bino na violence te tika motu aya na ye na avion ndenge alingi soki abengisi bino akomi neti place oyo alingi kosala mwa manifestation à Monica noko na ye mwasi na ena bana bato nyonso bavandi na bandako est-ce akoya lisusu akoya lisusu soki bomoni bato baye ao o toza équipe d'avance ya mutu songolo pakala botu na ye boye aza koya na nzela ya mongata ou bien azoyela nzela ya ndolo soki baye sino kazoya na nzela ndolo Yandolo, bosala nini, bobenga na ye. Tokani? Oui. Tokani? Oui. Naza koye bisa bino boy. Bino, botika, komona bande kona biso, bazo kenge la biso, mabe. Bango bazala kaba simple exécutant. Tokani? Oui. Tokani? Oui. Polisi akola mukaboete, epa na ye, ayeka kaboyo, plaso yo, likambwe salama. Teee. Ce qui a sali Congo, va commémorer na auditora. Tokani? Oui. Tokani? Oui. Makamunyoso, bande konanga, ba politicien oya bandundu ville. Population oyo, ba nyokomi mingi na ba conflit na biso. Bomoni bien na bandako. Soki mama na papa boyoka nezate. Qui paye le prix? Qui paye le prix? Est-ce que bana bazalaka concerné na ba conflit ya papa na mama? Oui. C'est la même chose. Ba responsable politique ba privilégié intérêt ya bandundu ke ba intérêt na bango moko to kani? Oui. Tango bango bazana ba conflit. Hein? Tango bango bazana ba conflit. Population ndeza komona pasi. To kani? Nalingi botia bango embargo comme ça ba ko respecter bino. Tokani malam. Tokani? Ah wa ndenge tozali boye. Peuple nde aza souverain. Oyo ko ma député. Oko ma songolo pakala. Voir mais pour devenir président de la République pouvoir na biso e uta ke pa na bino. Eza boyete? Eza boyete? Biso pe na tour na biso. Nous avons un devoir de veiller na makamu nyonso oweza ko toucher na vie na bino. Mutu amone la bino te, ayebisa bino te ke soki ngai te, oyebisa ye ke yo mutu banda bandundu vie, naza koyebisa bino boye. O na moni, nakoki ko permettre yango te, nakokende kosala rapport nanga acquis de droit pona bana bandundu vie. Balongwa na condition ya mabe o bazana yango. Tokani? Bango nyonso bana Félix Tshisekedi viva. Naza koyebisa bino boye. Bango nyonso ebele na bango bakendeke poto, bakendeke na mboka Amerika, Asie, batamboloka. Batambolaka na bango. Distance oyo eza distance amukuse. Namona kabatu bazolongwa Brussels bazokende Paris distance ya mulai koleka oy namona ki tango nazaki na mboka Amerika batu bazolongwa Washington bazokende na ba Los Angeles mboka musika musika triple même ya oyo quadruple même au moins zo kene na voiture mais zela oyo eza soki 250 km tozo sala plus de 13 heures na jeep effectivement maman mais mutuka normal soki otuni batu bazo soki mokonzi
Tosali une semaine nao nan to comité. Biso to kondima biloko wana te. Makambo wana bosala mokonzi mboka confiance. Soki nazongi nazo sala rapport de façon que bango bato bazo kamba mboka na niveau na bango babongisela bana banunduville zela oyo. Zela oyo il faut babongisela bino bozala na mai ya kitoko bola zela baza kobongisa yango nga moko na kosimplike de façon que comment est-ce que bato bakoya investir awa comment est-ce que bana bandu bakoza misala au moment où zela ezate biloko ya malamu moyen ebima ekende Kinshasa ezate par manque de route yo solo baono ngai bandundu c'est moi ozanga soni ozanga soni hein tokai malamu bazanga mawa bandoki hein nayoka kinauti ijo fakuna nanyo kwami na nzela na kwami na ijo fana tuni bango boye. Est-ce que awa ba politicien bazalaka ba lobby na na lobby ba yaka boza ko pesa bango ba voix ko bazonga na Kinshasa ba bosa na bino na za ko ebisa bino mikolo yo baza ko finganga neti ba baza na competition ko fin. Mais moi je dis que la vérité ceux qui bon monique na kosi bon prouver na le contraire que bana ba nunduvi bana ijofa bana bulungu bana bagata bango nyonso banana banzela ya malamu mbongo wana ntango ebimaka sibino nde boyibaka yango na lobi soki avant bopesa motu voi na yo bopesa motu bavoi botuna ye osalela biso nini moto aya na triko te soki eza mpona batriko nakotinda batriko ebele awa obeni bato baya kodisterbe bino te awa ndenge boza boye bomoni volonté politique ce qui est allé. Mokonza Mboka a l'obéli makambo ya gratuité de l'enseignement. Bomoni en voté. Bobete la fachi beto maboko. Bobete la fachi beto maboko. Bon, awa na moni ko. Des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses.